Shalom, shalom, peuple de Dieu. De partout où vous nous suivez, nous vous saluons au nom de Jésus-Christ. Et moi, votre frère, Fiston Batibanga. Alors, je ne suis pas seul aujourd'hui. Je suis accompagné par la sœur Préfina. Bonsoir, maman Préfina. Bonsoir. Tu vas bien? Oui, ça va. Oh, elle est un peu timide, mais ne vous inquiétez pas. Vous allez beaucoup aimer. Elle a une forte grâce. Je l'ai entendu chanter. Je me suis dit non, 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 non. Hein? Non, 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 non. Vraiment, c'est fort. Alors, j'aimerais qu'ensemble avec la sœur Préfina, nous puissions chanter, adorer Dieu, glorifier le nom de ce Dieu. Il y a une chanson qu'elle chante. On dit ceci. Yahweh, Yolizi Boyeka Ukakate. Yahweh, Yondosa Namalu Ayabomo. Yahweh, Yolizi Boyeka Ukakate. Yahweh, come on, mama, please. My God. Hey, yes. Possible. Oh. Yahweh, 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 Yahweh,
Il y a une chanson qui monte dans mon cœur, on va le faire ensemble. La chanson dit ceci. Ayango talatina Aina koyembena Dango nyonso Abo moyina nga Yesu Monsuswa jalite Akayo Yesu nanga Yoku fela kinga Aekulus, come on. Nayamu talatina. Oh my God. Aina zoyambela yo. Oh my God. Dango nyonso Namo moina nga Encore. Yahweh, na yango
Sokinga Natali bisika na wuti na bisika na komyo etininga shamana na yebisa yo eosa papa bisungina nga fesa mama. Give
Dire ceci. Utana eba masia. Osa emo kili esilanga. Amelama ya bumoe. Azipali bulu ya motema. Antika koluka luka biba ibinso. Azwa oyo ya motuya. Yesu pauni nanga ya tanu. Est-ce que tu peux le faire? Considera kabato soki bazana mbongo lokola bango kasi
yeso yongana zoyemba a considera ka mututa mazana nuna zamba Dawida yemba na kina nute kasi nzamba zobenge lomu selo monke azala ki bolingo ya humiliation na ye pele waza bolingo ya sourire na maye bolingo abazamba aza bolingo na bandaki omatane mangengenge wana na zola la na bazamba Yesu azala ki nde pene na nga wana bafumi bazoswa Yesu alingaki nga kaka bongo azelaki te na latelamba ya chair azelaki te na somba mutuka na vie alingaki ngai kaka na bampiaka na nga alingaki nga kaka na basoni na nga ye nde bolingwa motema bolingwa motema Mosika, no komi singa awa. Mosika tozo kende na komite, mena yebi okozala nanga. Ozaba misusu na mboka, lelo komi siba ngona Kinshasa. Esiko zome mabango to yebi te, meto yebi to kokoma. Atale lozo teka mapa, na yeko la kisa yon zambe moko. Oya sana makotia jimo peki mapa Akomisiye milionere Atane lo sote kama hii na wenze Nazorie manzambe moko Oya sana makotia kozwa mote kima hii Akomisiye miliardere Atane lo zotambola makolo Oye bibalin 11 na lin 12 Kalatio komanda kokupa mitu kanayo Na Kinshasa wa Oya pasi na lobi bolingwa bomwa bolingwa bomwa ne kuma yes bolingwa bomwa bolingwa bomwa na yo kuma ma oh my god oh my god oh my god j'aime l'atmosphère j'aime l'atmosphère aïe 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 merci